to sengi yo lokolo boy ko pesa mama na yo chaque dimanche ko bana ko pesa biso 1500 personnes et na bana ko pesa chaque dimanche 1500 personnes alobina 1500 personnes papa parfait na zo sala ye loko peto ko koma place oyo ko comprendre parce que au monde nazaki grand marabout na mboka oyo nazaki na ndako na Kinshasa ndako na Brazzaville kuna na zo sala marabutage ana zo sala marabutage Afrique mon matuzaki kami balé o bazaki puissant ba marabout puissant moko na Sénégal comme on a Ekebe na ngai maître Youssouf Kinshasa et Brazzaville de deux nazaki ambassadeur à ba sorcier nous sur Afrique centrale nazo pumbwa papa nazaki ndoki nazo pumbwa nani navion bavye zakuna mine batwa saka erreur o ndoki wana akoi kuna essence Cécile lokuta essence te Et ça, c'est encore un peu comme la station. Kuna tozo pumbwa na kombo, ou batu bakombaka. Tozo pumbwa na posu ya nguba. Tozo pumbwa na lindalala. Tozo pumbwa na etoko. Laki sanga reservoir ya essence esikezali. Soki omoni ndoki akwei, bakutie libanda. Cela veut dire akende ko traverse na ndako ya batu oba sala ka prière na butu. Parce que soki moto zo sambe la mingi na butu. Na ndako na eza kana likonzi ya moto. Et tu vois plafond na batol et qui est comme on a soukate maintenant donc il y a ça la erreur à traverser on a les conseils à moto et benda que ça est bloqué tina tongo beaucoup taiwan c'est pourquoi on a mis ça kabato au lieu ça la matambo ya minene au lieu ça la stable au lieu ça la moto munene prière à butu et le qui prière à moi une efficacité sambela na butu yo vivra yango oh papa sinauti kuna pendeza Quand on a zaki ambassadeur à la source de l'Afrique centrale, pour capturer 1500 personnes, il suffit de faire un ordre dans l'Afrique centrale. Représentant Yakuna, il faut faire autant. Et on a besoin de coopérer Mingi dans l'église satanique. Et ça, dans la ville de Kinshasa. Église satanique. Oui. Et ça, dans Brazzaville, et ça, dans le monde entier. Dans quel cas, comment on a représenté Nous une église, nous avons alimenté. Nous avons un pasteur. Oui. Pasteur, on a un peu de bandimi. Bandimi, oui. Nous avons un jour, mon corps. Comment on a répondu? Bato va sembler pas naïe. Oui. Bango va zoaka bango, le corps va tabana bango. Même pasteur a sa succès. A zoan bongo, a consacrifié des bandimi. Nous avons un jour, et comme j'ai dit, Nombre wana nana ne ko kite na ke comment on représente moko Azana bato plein na église Église en Europe Kinshasa Braza ils appellent partout hein presque monde entier na ke comment on aille Ah on a Kinshasa en commune Papa ba commune nyonso bazali OK na ke comment on aille na tuni balobino Azana Brazzaville na bengiye wana tango ya ba seletel hein Au moins, va parler à Minen. À Télécel. Télécel, oui. Alors, bien, monsieur Youssouf, Nazana Kinshasa, Nazana Braza, mais na kozonga samedi, le gars est l'autre, jeudi, Nana Kobo est l'autre parce qu'il y a un peu de son gars. Comme ça, comme na koya samedi, bato ba koya et belé, ba fidèle, nanga koya koya manga na bich ngobila. Yo poussa na kaka na bich pembeni ya mai. Beta ba numéro na récupérer nombre de zangi. Samedi na kei na bichi ngobila. Toni motema mabeboye. Tango na kei na bichi ngobila. Ba fidèle ba ye plein na ba mandala. Zambe aponi yo. O sale la. Aye na kano rapide. Omoni parcellaire. O ba tonga kaloko la pompe. Pembeni ya mai. Bantimi ba kiti plein. Na beti numéro. Et Boukani, Batonio sur la carte à Maï Bazindi. Jésus. La récupérer un nombre, Nabimi Nangana Zongi. Ni au choix. Ndeko yo motozo samela na ba église. Tout n'a qu'un zambe. Aligi Bazimba, pasteur na bangote. Ce babi la pasteur wana zam milim mabe zaboué. Oui, mais Zakani. Koba. Et Zakanine. Bakanga ka, bate kaka, ba fidèle nyo sonna na monde à ténèbres. Ata moni mabe pasteur azobi manabasi azome na masanga azako escroqué azo yeza déjà mokangemi na monde ya ténèbre akondi mangote bako supporter ekaka parce que bazaba prisonnier na monde ya ténèbre akobi mapena église te
bazo mona mabe yango oyo akobi mate parce que bazaba kangami na monde atenebre ndendenge na bandeko récupérer bato. Deuxième position on a bandeko récupérer bato après qu'on pèse nga molangi ya parfum apesi nga ndika ya mbila ya kokauka alobi oyo ezali téléphone na yo attends moto aza na États-Unis okobenga ye okorécupérer ye papa na siri sa bato na ibi nombre te na ndika ya mbila na kotinda ba esprit partout na mboka na biso tina ba intérieur tina ba pays étranger bolu kaka butu na moyi kaka ba numéro ya téléphone ya bato tango bakoya na yango tozoti yango na liste pou. Tango na lobi bon to récupérer ce ko bato ko boma papa na ko benga si fo benga kaka il faut na benga na ko benga na ndika ya mbila téléphone na o papa John ezabo esoné eko soné na yambi pe allo oyambi allo tango oyambi alonga pe na lobi allo oyambi alonga pe na lobi allo oyambi alonga pe na lobi allo tango na zolo ba allo eko koma tina tango yoko loba oui na zoyo kayo soko lobi kaka oui na téléphone c'est à dire on dimi makamunyoso na kosana na vinayo nga na kati téléphone yo lobi e kati akobenga tsu na kobenga te komo lobi oui na téléphone osion diminyo soko boma na bomio na inconscience muto batandimi na inconscience oui ayebite bato ba sala attention na téléphone oui diable na bato ya misala ya molili ebele bazo récupérer bato a partir à téléphone na ba internet muto akoti boy bup liboma ndene na baneko zo bato soki na bengi téléphone ya mwana mwasi oyebi bana basi ya Kinshasa bandimanga téléphone lokola ba angelou ok allo soki na sepeli na mongongo na yo directement okomi mwasi na ngai ata oza na ndako ya libala bolali na chambre sino na physique to na molimo papa nga na koya na butu tout d'abord na récupérer esprit oyebi na monde ya ténèbre avant ya kozwa moto même koboma moto baba ndaka na esprit même nzambe po apambo la moto e bandaka na esprit nde komi na nzoto tango na sepe na mongongo na yo na butu na koya ata oza mwasi ya libala olali na mobali na yo nga pe tokolala wana ozobota na mobali na yo okobota pe na ngai omone bana basi ebele bazotambola meme bazosambela ebele baza na babebe na monde ya ténèbre bakendeke butu nyonso komelisa bango bana nini tokobota na bana basi wana bana ya kuna eza bapuku eza bampese eza magorodo krapo eza banyau eza basili eza binsekwa yango soki omoni na ndako na yo bapuku batondi na ndako ata otie kisi esilaka te bazali ya mission ya kodetruire bato bafandi na ndako wana kwazolia dolar pukwazolia bilamba pukwazolia makolo ya batu nakotinda puku bebe kende kolia kaka sous-vêtement ya mama wana to papa wana lia mbongo na ye lia ye na lokolo yelenga poso na ye yola moke na tongo hey, bapuku balei nga tosi tozwi yo hey, balei mbongo na nga tozwi richesse nyonso tu bapuku balia bango bozwa bango eza na bato mosusu bazali ba intouchable puku alei mais ani le sans effet ah ndetinga balia nga ezani le sans effet yakomona nani azali intouchable amen tu azo tambola sembo amen azo banga nzambe azo tosa ngloba ya nzambe wana batushaka ete wana asimbami na loboko ya nzambe oyo bible lobi oyo asimbami na loboko ya nzambe moto moko ta kobebisa ye ni yakobotola ye mais bato oyo ata azo sambela na baaventure masanga ekobo nini muibi eskrokeri atikite te papa ata oza chretien otiki biloko wana te tokorekipere yo ok koba ne eloko na si